Allô? Allô, allô? Bon. Toujours solo là. Bah bonjour. Bah bonjour. Bah bonjour. Bah bonjour. L'état a partagé. L'état a partagé. To partager peut bien ma baninga. Bon. Ok. Pour libérer moi mon qui toujours partager. To benga benga baninga oya koti pe à partager a bengi pe baninga et kozala bien. To solo la kaka mukie. Et kozala bien. Tozo benga bandeko. Ezala bien. Tant tozo kota, tozo tia cœur. Et kozala bien. Mais famille no cœur et ça la kena ebake. Hey Pauline nini. Roger ça va? Bibiche boni. Yamana ne senga a cœur. Cœur wana ne ngonde to senga ka bandeko na nga bana mama na ngai. Cœur wana ngo to lamba te ça ngo fo makasité. Au fois ma casité, tu sais un de cœur, oui c'est ma que biso na bino to so la bien. Yango wana. Boza wapi na kayu. Bon. Ero na kayu no bozu poste. Ce qui na kayu bozu pose kozala bien Nadine langole so to partager vidéo kozala bien to checker et kozala malamu ke détail bi ke to zali na bomoi. Tobenga ni nabike bat bazana kayo lo baka detani no koti ero bat musu bazana musala et tout bat kingani barate ida na sepeli komona moko ya balobeli ceux qui te partager to checker et kozala mana mingi to bandi ko benga pe kingani obiki sumuso nya to lekisa mo koto to benga na yaka boya to ya to solo la d'état azan align donc na ça na ligne bien mo bon na français ngana so ba align na no na biso naza kobenga ngape naza kobenga pe bato naza pe na bato toza kobenga babenga kaka toche baker merci Nadine allô Nadine oza bien ok na sepeli komona vraiment nzamba zo lokumu toche baker e kozala bien mutu no soto kokota zo tia ker bo tu na teke o fatu nini omoni ker wana sala bien boye ba tina te Ker wana epusaka biso to le moment mutu musaye ko bimisa makamoko takana kiteka na sa ker. To tia ba ker pardon. Ba ker eza bien pona balo bateke naza ko agresser bino. Non. Ba ker. Naza na besoin ba ker kaka. Ndi mutu ezalaka bien. Ba ker. To si to partager awa. Merci Ida. Eza bien mingi ba ker Nicoletta Ben Anthony balobi Fifi dinanga ya ba dinanga balobi vrai chéri. Nicoletta, moi, je suis ma saki au loboko et tout ça. Voilà, babi Nicoletta, c'est ma préférée. Tobengani, to solo la moi muke po tozana Sony, biso batamangala tozana Sony, biso ba congolaise, to lati Sony na bangolais na batona, bata braza. Tozana Sony makasi alors, ngana lobi to partager vidéo to solo la po, tozo solo la lelo po na sirba église ya sommeil. Ezala ka église à réveil, mais ngana lobi tozo solo la po na église ya sommeil. Ezana ngope na ba église à réveil, na kata église à sommeil, ezana ba o ezana mo ya réveil, ezana kati. Eza bien mingi. Nana na ngolezi yo mukola lelo soto sisi na so mukozo wa cadeau. Donc ngana lobi to bengana to solo la. Basali na nzambe boza wapi. Ba musali na nzambe nyonso. Oya benga miki asa musai na nzambe ayawa tozo ba oya vrai wana te oya vrai na obenga bango makasite nazo benga basai na nzambe o ba camarade na biso basai na nzambe o baza ba copain basai na nzambe o ba makangu basai na ya biso en général yanga te me ya biso en général ba o basala makambo no ba basala ka te ba kutai na ngote
basali na nzambe ya mikusa baza wapi ya vaseline boza wapi ya bakram amour boza wapi ba oyo baya ba profita na sima makambo ya nzambe boza wapi basali na nzambe lokuta batike na yo place on esengeli nango na yo te mais o profita kaka po nyokola ba chrétien boza wapi omoni bato naza na bango besoin batata pasteur les 5 ministères naza na bino besoin ba oyo babanga nzambe te nanga mpe moto na bino tosolola baza wapi naza na besoin nasolola na bango baza wapi basali na nzambe totya bakere mpo nga naza na makambo nange ebele nazoloba lelo mwa ndambo mais esalaka ekota biso bomoni te nga bo mpe nazotya kere mpo esalaka bien ezala te kei nazokoagresse so bozotya kere te kosala nga mpasi mpo nga na avance omoni ta mosu moto akokobenga appele moko bomoni ekokatana parce que bakere eza ya kokoka te bon tozokende pena molai te tozosola nga na bino makambo oyo etali nyonso ezoleka ayo ebombani te mutu nyonso na part na yebisi ke ekuti ye na ndako Nicolette Ben Anthony donc pesa mbote na France pesa mbote na Allemagne moto nyonso surtout pesa mbote na Bruxelles pesa mbote na Canada pesa mbote na États-Unis pesa mbote partout bisika surtout bino bozomi bandeko nanga naza ya bino kaka moko boyebi identité nanga boyebi ekochange na ngoti kaka wana ndenge nazalaka place na telema ida merci ming na bakere esalinga bien la musa fifi tomate ke nga naza déjà à line mpo na oti koluke na zwi ete balobeli bafanatique bato to bazalaka bafani ya bato baza wapi o musai na nzambe soki nga na moni ete nga na kolala te tozalaka bafani na bango baza wapi ba makangu na bango secret basi ya mabala babula baza wapi naza na besoin bango baya boloba na nga fati yo peza mwasi nga pe na abula tosangana baza wapi po tosolola baza wapi bato bazaka na baeglise bamama pasteur bozwa bakiti boya tofanda tosolanga na bino ndenge ezala toteka makala na kwani po towana eloko koteka te bino sikoyo nde boza wana bozaka toteka na bino makala tozokotandika bopesika nga na kotandika na kwani natandiki liboke naza koteka 1000 francs 1000 francs so na koteka 1 euro soki wapi na koteka ngo na prix mosusu voilà tobengani D'état le bibo comme on a vraiment quoi agresser binoté et ça passe moko bozo le bisanga et ça moi déception moko bozo le bisanga et ça moi ko banga moko mtezo le bisanga et ça moi échec moko ba réussir te na ministère mtezo le bisanga et ça moi et loko moko boye mtezo le bisanga naza na ba émotion ebele George Washington donc pesa kuna ba good morning ero na bi erbozate good morning na États-Unis na Canada donc bango so na pesa bango bote bomoni ke d'état za ka mutu ya bato ebele puis ba bisou ebele na mutu so to azolanda ngai lelo tozo solani bo to nga deto bandi ko le bebele bele bongo tozo ye ba sujet na biso ezali sur le cher de l'église Obi cher ezanini etumbelo eloko moni ya libaya wana bachaka na liboso sika o bango batele makambo zela na déposer makambo bozela ponga ngape nazotala bozela yo ngobuka na mesa na ma bozela mike pardon lelo tozo sola sur le cher de l'église boto na nga cher nango ya église ezanini Chère église ezali etumbelo bomona kaya mususu bacha libaya mususu basala ngo lokola neti mokile koma nango développer bacha yango moi mesa moko esthétique ezo briller donc to baka liboso oyo basala na nzambe batelemaka place wana ezalaka stop ezalaka na bato nango ezalaka esika ya kosakana te ezalaka esika ya maseki te donc lelo tozoba sur le cher de l'église cher ya église eza esika oyo bakenda kotumba mbeka esika batelemaka po biso toyoka bango cher ya église esika oyo tomonaka Dieu à travers bango bafungoli minoko na bango oyo bazopesa ba bisou biso tozoyoka bango le cher de l'église soki yango eza te atala liboso mutu akotelema place ola mutu atelemi merci Georges atelemi kaka liboso ya cher na kati ya cher de l'église esika tozwa ba vérité esika ebomisa bato bakoya ba paralysé bato bakendeki ake koteya na kati église bo azonga te akufi na cher wana esala ba scandale ebele babimiso na liboso ba présenter mariage na bino bo bwala nika lelo lobo kuna leki mikolo te epanzani
nakata cher wana bomonaka cher eza esika ya masekite cher eza esika oyo eza place ya nzambe ye moko esika oyo basali na nzambe bayebi ke mosali na nzambe mosusu kutu aza wana azalaka très jalouse évangéliste azanga na ligne azoyokanga grâce bwanya cher jamais atoza na mwana no boti ye moko oye na église otiki mwana bando sakana na cher batika kate balanda mwana baso boto na mwana no wa kuna basakana kate na cher na liboso na cher wana epesa bato musu bakoma maboma alalaki na ye babenge yaka koteya atelemi mpo akende koteya abimi na liboso mpo akende koteya akomi wana akomi kiole abosani makambo akende koteya kaka na cher wana bayiba bango bapapier abongisi mateya kota tikaki wana mwa buku bayibi ya papier tanga maliboso akomi depo bandaki alléluia amen kala na liboso ya cher donc cher eza esika batumbaka mbeka basali na nzambe nabi évangéliste bwana nga ezana besoin basali na nzambe o babangaka nzambe na o babangaka nzambe te baya to solola biso nyonso na bango ekozala malamu mingi parce que église de réveil, église de sommeil, église où il y a bituluku, ezana soni, elati soni à travers abasali na nzambe. Balati si batu soni, toza ya koyoka soni. Oui, mutu lokola nga lelo, soki na moni mutu ako ya nene kobo. Elobela nga eloko te. Soki na yebi kaza mutu yanga, na kobonde na nzambe, na ko défendre yete, na koyoka souci te. Ke obotika ye, akwei te non, véritablement na nzambe, tanga yebi ke mosali na ye, akwei ne loko moko, yoko défendre na kofinga batu te. Mabolongo, nde mutu koyebisa nzambe makambo. Nzambe, tala mosali na yo, place a komi, Seigneur kanisa ye, Yesu yoka mawa, ngana kobima na cher te, pona bando finga batu, pona pasteur na biso, abanga kanzambe, bino bozoko sene makambo, ye mutasala kite, yo mutolobi. Soki ezabongo, yo de mutosana problème na nzambe. Cher, et c'est si quand on va passer à la promesse, que tout coûte à l'angala yokuna, et tout les caboyés, et tout ça là, parce que la chair, tant comme la chair, comme le col, comme batu mususu, mais to yoka kande bango, malobanzan baby maka, nakata minoko na bango, yangoto ke na koyoka bango, tant batele marana liboso, mais balekisi. Basali na nzambe balekisi makasi. Tozolo la basali na nzambe ba camarade na biso, o baba nga nzambe te. Kasi basi na ndima ndeto solola ba oya malamu bo wumela na bino na ngwende toki ko sangisa mutu nyoso tuté église de réveil na yebite bozala kana mino nyoso tu wana bozala na mutu moko te na kata corps de Christ wana o bochaye na nzoto soki likambe kwei il faut vendre ça yo vanda pema kuna atakutu malobate po mwana na nzambe ye moko o azape na mwana na nzambe aza établi andima kokufa pe kosekwa na Yesu andima ngai fatu exemple na ndimi na sale na nzambe na chiki tu na chiki koshina na rolana na mibalite na boyi mabe Seigneur voilà me voici nazo servir yo na kosala bêtise te tangu na kwei na mabe na kosala nini conscience na ngamo ko muta ko lobela ngai te boko sambela ngai te boko kotela ngai te na kofikama nzambe na bebisi na sali mabe ava bino boya koloba wana ndeti bo mwana na nzambe siko bino bozo kokotela bato kuna depuis wana ko kotela akwete bosena ndeba ko koya mbala 7 fois bible komi oui mais tozana tant ko défendre bango na lisumu te tozana tante c'est comme ta koyi nyonga biso to batama na chambre haute to lelande Seigneur kanisa yo kasi kokoya ba frère na sonde ba koya mamba kamba osala ba scandale na kata ministère nzele za mulai bazo tambola nano basisi kotama na ministère te to kokoma na niveau te to bando ko sepelisa ko publier bango ko yokisa bango ba soni ko sala ba makambo ba osala ba scandale eza bien te. Mais biso tozo ba par na bango mutu moko bimi ngai je suis kingani non oza kingani te mutu aza frère Tyson il faut kota abondela nzambe mwana mobali oyo abanaka koyemba ata salaka ekobo e mona naka te siko ebimi poisa e komi na niveau pona nini kolo yoka mawa musala na biso yango oyo botika makama ko fingana na secret ngana za mutu interne ngane mutu boye nga mutu boye bino nyoso to biso nyoso to na bino to so yeba makama nzambe te tala balobi cher esika batumba mbeka esika bango batelemaka esika bango bateyaka biso eboma bato esika wana epesa basi bazanga bana bazwa bazengi cher wana ata pasteur abanga ne nzambe te mais nzambe pe akoki kusala pe asala moi grâce na ye nzambe asala pe à travers bango tolongoli te mais ngana lobi ya totika kozwa ba para bato
Boto na bato musu balamuka na tongo bakenda kote ya bazonga te bakufa na cher. Parce que bandima makambo moko na nzambe. Siko bango kaka na cher wana. Tango yoko kutana na bango, ozui rendez-vous wana ya kolala na bango, kaka na kata cher. Kaka na kata cher wana. Soko ye, olobi ngana to sala fetiring. Obi misanga, etake yo bimanzela liboso, akolala elanga kaka na cher. Boni bakota, tokota veille de prière, na kati église, azona na pe mutu na kati église. Tala makambeze belé, hein. C'est comme si ce soit bimi, donc comme le mot je suis un tel, je suis un tel, je suis un tel, il faut batama, on prier pour un tel ouana, ndeko zala malam. Ce qui me koti, tant moi ça va témoignage, tant ma kamobane ko konginda, nga erwana na la ko bonde la nzambe. Pourquoi mon frère a pu se retrouver na tango? Toti ka ofinga ka Jezabel, ndoki, kingani, makambo basali ba yebi yango. Pe basala kango, yango baso continuer et comme ne na temps et bimi poissa. C'est comme biso na bino, tozo finga na pona nini. Biso na bino, tozo loba na pona nini, tozo yina na pona nini, tozo se critiquer pona nini, tozo sosola na kozo ba makamba lokuta ko tia pona nini. Mutu tanga kwei to fukama, to lela. Yango na yebi na bino cher, e benga mi cher, ya église. Et si kawana, kaka kare wana zomona, eza na mesa te, basaka na kanango te. Mosali na nzambe, azala pe camarade ya mutu te. Oyo penda banga ka nzambe. Soko zo benda bende na nzoto, yo lobi ke na yaki mission pona ko isaye, po asambwa. Lelo yo moni yango, asambwe, to beti maboko, to seki, to moni peni na ye, to moni dimension catégorie. Mais lobi nango yo yebite. Toti ka obeta ba maboko na bakamu susuko. Ofani ozo beta maboko yo moko zo swana ngala zaboye ngala zakingani makama nzambe basala na ngoli sekite ozo sala li sekina muto yo kutuna no kaniste ma yebiki yo zo kanisa likambo boye ozo mona bien mwasi ya mutu tala ngala yebisi bino makama ko yembela nzambo yo ba musicien o to yembela nzambe bazamu kie o ba kota bokonza lola tala bomoni le konabiso kofine nga seki biso a seki kia seki bino donc biso na bino toza même clavier biso na bino nga nazo yemata musu makamba bolingo mais bino bozi makamba bolingo bobalisi ngo na ndenge mususu biso na bino toza na mutu moko ka tozo servir toza na bongana moko atokotaka basali na nzambe tozo luka basali na nzambe bapesa kimia bazap bien sûr nzambe mo mutapesa kimia à travers bino boza wapi boyoki si batu soni trop ba église bituluku boyoki si batu soni makasi soki ozana na posa ya nzoto ozana no liberté ozana no ya kokangwa mate fanda to lala kana biso bana tongo ti butu mena sima muto yo mona kate basala kana ma sécurité tala ozoke ko yiba na sima nzambe ba yiba ka sima nete oh mais toko yede yo bien o yibi bien na suka na ngoka biso moto ko mutakala no totandiki. Bozoye bateta musu babiloko na bango monde à ténèbres po basai na nzambe oyo baza mingi te misusu bakoma na ba monde mususu misusu balata basingala luketo misusu batinda bango fozo ndeko no mutu mobali olala kana ye mwasi ne pe ndako ayebi il faut mutakala na yebima po esala ampleur siko bango bazozo la biso mutakala na biso to monde akali biso tozo sepela to tala nini eloko mai kalambai tozo tala mutakala tala ngande bozata bo mati bo kiti mutoko masquer zate mutakala na c'est mon frère mais souci nanga ezake na obonde na nzambe recadrer ye azom sa makolone ne sika ya malamu bisika zalaki botika ko pakola ba poto parce que c'est notre frère o ayemba trop na Congo que ça soit mabena ye aza frère ozo tale boye muta bundisa marakaka na makamu mususu pe bundisa marakaka mais nzamba salengolu tozo bunda pourquoi tozo swana pona ni eloko ni tozo fingana eloko ni yenge ngazana la basité tozo fingana pourquoi kaka na kata cher wana baso bangela nzambe te kaka na kata cher wana ya na yeba mutu moko bima ya poate ya mazonga te lelo mwasa tikala célibataire mobala kufa tokoma kotuna nini na kuye boloko te bosopa mai bo pese mai bo abenga ma ebembe ta cher mais bango ba osakana cher est comme place à compte à rendre cher est comme bazana ba problème bazana ko sisango na cher soto zana ba problème pourquoi ngala ko bima na cher pona ya ko loba ba bêtise a moninga na cher
yoka niveau musulman bisika osala bandina ba prière na ye akoti osala ambition atandiki ni na ye po mikitisa esika wana basakanaka nango te mais biso tosakanaka na chair nazala na problème na ida na kosisango na chair ako yoka nga lelo boni bazwa ba déception na ba église ake église bo pasteur azobwakele ba mwakela lokola likambo mosusu kaka na chair ba pasteur omoni oyo babanga nzambe te oyo basisaka ba compte à rendre na chair bazwa cher ne batele makala liboso azo calculer basi o perfona beta ye biloko na ko benge na bureau o lokwa sala poma ko bota ifo nga na benga ye tanga ko ya to ko solola ngam te boso ngamo na olala ye pe ko lobe lokote numbana oyo wana ngamo na cher basai na nzambe tala be église à réveil et comment un sommeil bato ba osela nzambe na solo pe na vérité mais to aussi ça bango le pouso to finga bango to yoka maloba na bango te mais to za ba fan ya bato mo ba mema biso na ndela molili yoni ba kisi kombe ba sela nzambe bazana ngo biso to za na ngote ba sela nzambe ba koti na makamba lisu ba sela nzambe ba koti na molili ba sela nzambe ba otambola na kobanga nzambe te a otele maliboso pa na bino maso pesa nzondo prophétie sa prophétie nzondo na kombo batanzambe mais biloko mabe mutozo signaler biso na bino tamso to sala ta incartation te 12 heures to uti prière ko prier mais bango basai na nzambe bazo sala makambo moko ngana bino to ko sala te mais ba obenga mabasali ya nzambe baso boya babenga mabasali ya satan po bamoni tala bino sala na satan boyebi biso na bino to yebi satan ka satan makambo tozo salo yango wana te yango wana makambo tozo sala o yango zo la sepso ke tozo banga nzambe te to abata kote kuna Musai na nzambe tango takala ne mona ni boye aza musai na nzambe biso to lela ata mo baxi biso poudre to kondima te neti ngala vandi bono kondima na ngate na sina biba mesure oso mo ata boye ninge loko to kondima te susi na ngeza ke funda bandaka ko sambela pona ye lokala lingaka ye na bando ko sambela to tika ko défendre makambo mabe to tika ko défendre makambo lisumu ba défendre ngote mama ozo boma tuti na 4e génération ya vie na yo to banga nzambe te pourquoi to banga mutu mo bo tende to zabo na miniti o to moni makambo mususu likole za ndenge mususu esika mususu mbule ezobeta na mboka mususu kuna ba guerre kote mususu kuna mona bana ba mama kene ko bota mwana akufi mwana tikali tala no makambo nzambe nenga kabola me biso na bino to banga ati basana nzambe basabata ba scandale basana nzambe basala ka moko leka na bibali to saka na bango na ndako mosana nzambe yeboko nenga to boite bible lobi mobala memela mwasi biloko ko sepelisa ye mobala memela mwasi biloko ko sepelisa biloko nini ona la mutu na sima bango basote ya biso mo bakoma ba pede o mona mutu osambela pona ya telo boko abimisi mutu nyoka na ndenge nini oyo sikwa kati mbeyambe ya mwana wana mobali wana jeune garçon wana so awut comme les nani naza besoin communauté moi mobali wa mulayi wana bozo monete ke azali musai na nzambe te ozo pesa nzondo place nzondo singélité mais tala ba fanatique tala bato bazolanda ye bazoyeba te ke tala bato yo ko bakenda ko futa ba mbongo na ba fond fait ya mboka boyoka ngo ba o ba pesa ba nzondo lokuta ba koma na ba niveau ba larga ba tala kuna bango ba koma na ba tala quoi balaka batala kuna bango balargue ya ke kotuna kuna muta malade azali yebise to kopese autant tanga ko bima lo babo makambo eza ya lelo te c'est biblique eza na bible temps de la fin bakepe kuna bayoka ni pe bien to kopese quelque chose andima ya ko lo babiki yepe kuna oyo nini na maboko boye oyo liboko ezala ki botam bato mususu omona sala boye asali pe bino kuna maboko wolololo nzambe totika ya pas Dieu. Mwana mobala azo bimisa mutu ndika mususu abimisa mutu ngolo na limete esuka wapi azo bimisa mutu singa véritable mosali na nzambe oya pesa ka ba prophétie tango azo pesa prophétie na ye nzamba communica ka bango na biso oyo kata mususu ile azaki na ba règles zo suisi libumu mbala moko mosali na nzamba ko yoka ba ventre zo baluka na bito so makamalo bana okosa libumu na c'est pas so mbala moko nzamba ebine na ko inspirer ye mais bango ba comment olaki kala so rouge ozana ba règles boye o sali boye est-ce que makambo nzamba ezaka ndengwana tala église à sommeil église à bituluku bovandisi bato ebele na bandako bozaka kokende église wana te koyoka mate ya internet te est-ce que boyebi biso toyebi bino bosala biso nini toyebi bino na kibula toyebi bino na lokuta toyebi bino na ba parti pris bozala biloko misa te bebisa bino ministère ekobo lokuta mapeka orgueil ya mwana mapeka
bato soni bato ebele bavanda na ndako koleka bato bakendaka na église botika kozwaka parti pris ya basali na nzambe soki likambo ekwe ifo tobondelaka moto azopesa nzondo wana bomoni yango mpe azopesa nzondo ya lokuta me tala bampate ebele na église bazondima mpe amen nzoka nde amen eza ekokisama bongo ezala bongo tolongola te tobakisa te botunanga ozanga maa paster nani azanga maa paster ngai na baskandala ma église ekweti yo moningako biloko ne elekana ngai ningana baaventure te ponga bona nazalaka mama aventurière so na mina sa aventure boni ko seka bande lelo chilobi ay bongo siko mama pasteur pa na nzela regeleka ponga ningana nga lokuta te ko yela nga lokuta te pona lo yelo ka bible bo ko to vani na biso le verset nga bima o mon te ke simba te makamu na ebite na ebite za makamanza mena bat na ye me batu babanga nzambe te tango na biya kwei ayeko kwei sa musani na ndana ayebise ko kwei sa musani na nzambe bakwei balalaka na bango ekomde na tanke toyeba ke kingandi alalaka kingandi mutu moko takweisami wana bango nyonso nde baza wana so baza sur 100 ekozala ta mosusu 31 basalaka makambo oyo te mais oyo totikeli na bango wana tolalaka topangusanaka mitoki bana boni bana bandaka mabala ya bato nde baza wana baza bana bapaster boye baskandale bapaster basalaka oye baskandale bapaster basalaka bana boni basimami na maboko bazalaka bana bapaster mwasi penda libala omoni ka okende église mwasi ya mutu yebe mutabalisaki eme azalaka makambo ya paster babanda kolala kala amemaka paster na mutuka aokende kotika ye me ye balalaka na ye ava paster amata babandi kolala balali amatisi akei to ye kokitise na ndako na ye siko biso na bino tozala bafan na paster pourquoi tozala nde po tobondela jour et nuit mpo na bango tokozala bafan na bango te kote bapona musala nzambe biso tozala te kote nzambe apona bango na libuma baparent biso toyebi te siko tozo kokufa tozo kobundana tozosala na baka pourquoi po tozoyeba makambo ya nzambe te baka oyo ezoyela bafrère na biso fo tobondela eza baka ya kolela te eza baka ya kofingana bamama batata kobimala bemission kofingana moi je suis kingani yo tiyeki lelo soki liwe ye kingani ya moto akopekisela yo ta mosu mpe boye mpe ayebi yo te bamusicien ebele bacarrière ebeba banani babebisango basali na nzambe bamusicien ebele oyo monaka oyo balala basi ebele mpona nini faiblesse motau nzoto bato omoni batelemaka na chere baana bamotau moko nde bazala koleka ngai na yo ngai nakuta okokanga makolo boni bango bakangaka te bakoka kosupporte mwasi te bakoka kosupporte présence na biso nde tovandaka te bango baza kuna likolo ya chere aokoka te alisima nanga bengi oyo Jezabel ye nde moto aza ndoki Jezabel moko aza wana te embale la sagesse sikosuku moto ayebisi nga ke o te moi je suis Tyson nga na boyango Tyson ayebi makambo azosala abandi yango lelo te epuis moto akolongola yango te kasalaki te asalaka sikoyo ozotelema ozoteya biso tolobi cher wana bango batelemaka ebomi bato cher wana ekomisa bato paralyse cher wana ekata bato mosusu mabota obimi noka témoignage ya lokuta yo na nzambe ka liboso cher nde tomoni paster wana bimisi mbika akefuta mboko na fonfe ya mboka ale sikoyo biso bongi tofukama tolela nga nde naza so nazala motu ya Caritas embale na mutu na ye soki akwei na makambo nakobima te naloba je suis embale nakofukama na secret nazoyebisa nzambe pourquoi embala se retrouver boye nzambe pourquoi nzambe embala akutani na makambo oyo kolosala grâce na mwasi oyo ateyaka liloba na yo tokoloba te ke je suis Mike nga naza boye asimi te bolimbisanga mpo na terme asali te alali mwasi te tokobondela nzambe taki bachrétien tozala bafana bato te lelo bakima baeglise mpo na bacomportement bapaster bato mosusu babombela bapaster tala basekret so babi babimisango lelo eza grave bino na paster basi boni balali na église mpe mama paster mpe aza au courant ke mobali nanga alalaka moto oyo me azopakola yango bere bazwa baparalyse ya kati baboyaka ebima mpo soki ebimi tokocomprendre me tosi tocomprena bango ngai nazaka moto mosusu ta mosusu oloba aleluya natali oyo boye ti susu nayebi yo ti na kati naboyi nanga koloba amen mpo naboyi nanga problème na nzambe naboyi nanga problème na moto apienga moi tozalaka bafana bato te basali na nzambe bosakanaka na cher te epuis bino nani ayebisa bino mpo bino boboteyaka biso bokoki kolala te soki bobalani te bokoki kolala te sikoyo yo ntango ozolala mwasi ya moto oyebi te ke ye abala
Tant on l'a dit tout au loli de Josali Lissoum. Bozo y bangote. Bozo comme on l'a la moutouti na sima. Sodomi. Biso moto sala angote, mais bino bozo sala ango. Est-ce que makambo ezo le kala mokilo eza malamu? Ezaka église a rêvé. Moi na nzambe bazwaka parti na yete. Ye moka ko bima. Alobi na ko isami. Ngata izon na ko isami. Nzambe limbisa ngai. Bino mo ko luka yake nda wapi amataka su na cherté alelaka devant église. Église c'est botelema. Bosambe la pona ngai. Talika mona kutani nango. Ye moko abimi ava ba photo bima. Mais tellement biso tona biso ka ba fan bata lotoko bata kuiti to saka ko lela ngana ngai na to bondela église a réveil comme sommeil bato bazo lala église a bitulu ko ba pasteur bazala ba parti pris na bango ba pasteur bazo rendre ba compte à rendre na kata ba cher ba pasteur bazo finga na kata ba cher oyebi sekela muto yoko bimisango na cher qui est parfait parmi bango tunde bazawa nani nani yo so mona mutake bala mwasi na kata ndaku moko akoti wana pa bala mwasi na lali bala misaka oso mona ngo pe alali bango na sima makambo biso na bino to sala mote yo za na mano na kata ndaku me mutaye ko pesa mariage sa lali bango tout trois pa panzi bango ale sima na to zo ka ba parti pris avant obima makambo ko publier faut ko talaka na nini na sala nini to banga mwana mwasi wana okuna uti na mboka kuna balo baka soki mboka nini wana akanisi netike soki ayembi na mutu moko abimi liboso bakoyembe na mokili to sala kerere mutaboyi na ye alobi kete ifo na yemba na exemple na tanga kombo moko Rebecca Malope ponga na zwa gaz tala yaya nzambe ko akopeso gaz atozo yembo sukola basani mungongono wana mbala moko alobi ko salama ekoyeba na mokili sa mutafula yo likama ko fula batu balala batu trop boye bien on a Paris musa film so badai ko yemba makasi awa bango na bango ba yembi basuka ka biti bake ko longola bazemi e wana ku internet ko maka boyete na kata dirigeant kindum na kata ya chorale kindumbe tondi wana na kata orchestre tozo lala na biso tozo longola na ka bazemi na sima na ko kana ko ngwa. Ce qui moutazo bananga à fonce que tout à fait normal aza mutu akoki kokwe ya abonné comme mon frère mutu ya simba mina na bisiot Jimmy Shwaga a salela makambo nzambe trop metanga kutana kina makambo kokwe yo azela bakanga ete abima devant le cher yemoka bima koya ayebi sabato bobonde la pona ngai na koisami na sa dina ko simba bible te tanga lobi na vanda bato abi ko vanda te pai parce que mi bomba mite yomoko muto bino lobi to bonde la pona papa to bonde la balelaka pe ya biso babata maka na sa ko bata maka pas au continuer zo sala akoki koko ya oui le cher est faible mais muto azo tambola na ko banganza saint esprit sonaka ye ezo expliquer que ba asa bongisa ki makoloni kota zo koma po lobi abattre la ka départ est arrivé makama mabeta ngozo ya nzambe akosouffler ye atako fi wana tanga yaki po sa la musique était que muto azapenza tala o wana bozo kotela aza muto avandi na makama musique lelo lobi te aroyeba ke fi aye po na sala la ye ayebi akoyeba ke fi azolelanga ayebi akoyeba ke fi onenga zana no pianga mbongo ayebi akoko kuya na ye oui tokotala mwasi wana te biso tozola nande yende mutu to betela maboko yende mutu to futa mbongo na fikini yende mutu to landa ye ozolingo yoka malobo ayembaka soko yoki malobo mwa mbala na yembaka parce que aza inspiré na makambo nzambe wana autika yete na baskanda na modelo nzambe akaza capable de livrer mutu botala kiye mutu bino bozala fan na ye Adolphe tika makambo wana basaka na te bakotela lisumu te lisumu babetela ngo maboko te ye mwana mwasi o kuna ngambu zawali aza mutu oyo abela te aza mutu la koyembela nzambe ezala ozo prêcher parole de Dieu deux fois ndenge moko na ba serviteur de Dieu tant ozo yembeza makambo ezo bima ozo pesa nzambe gloire ozo sanzola nzambe mingi babika ataka na koyemba pamba alobi nzambe kanisanga ataka mungongo na nga oyo na yembela yo na kufa te batelanga kaka na mungongo wana mingi babika accident boye pou nzambe alongoli ye
boni boyeko so muta sali yango abela te azana kata ko bela te makambo nzambe fo bela yaya biso na bino ba opon totene makatene nzambe na bela na ngana note na osala makasi nzambe sunga ngai bo so likama ko ya ndengo ngana ke betela ngo tolo te ngana ko beta tolo pona ko ya mutu te na kopie pona ye mutu moko te afula ka mutu lokola nzambe omoni ko fula wana yango alalami tika mutu lokola sali kombo na kele pa fulanga akofulo na mbeto akofulo na bizu akokoto kaz akolalo na sima et puis bimé sili atozo yembela nzambe musique nyonso ikabone nzambe ayebi yango te po avo bima makasi bongo balali yoti na suka po nini olukaki gloire pa mutu to ande mutapesa ka gloire nzambe yebo to tika ba vantir eloko bomi mwana mwasi wana azana ngona nzoto nanu akauka te nana bela te kindumbe sila yete mwasi alibala ezaka pona taizon te asa longola zemi ya mutu liboso zemi ya mutu liboso pe abanga te ayeli susu kolala na mutu mususu yo etake chantre ya nzambe oye esika bapesi yo place voiture ye eya kokumba yo oza marié ata oza marié te otona toke wapi po eba place yo kei yo zo koti kaka banda kosimba nga obandi kosimba ye eza bango mibale baza bato akobela te babeli no na makambo nzambe te basali makambo esengeli basalaka po mwana mwasi wana aza na bisala na ye mundeko na biso pasa na makambo ya ye yango moni ekutani biso deseli ke toyebake bapasaka bituluku makambo basalaka yango oyo yo kotika pasteur na mwana na ndoko ata désert le bas à monseigne dans un ya bengami ya vrai po ya mabe bazanga ya bien bazanga te to koma ko boya ta ko tikela bango bana so tikele mwana mobali akomi ko tina mwana asise peni so ko tikele mwana mwasi akomi ko fiba mwana mwasi makambo ezebele to zana makambo ale bele poto lo bango ezate papa pasteur landela nga mwana ya ko mosukola mwana nzoto boni balala bango il faut na sukola yo il faut ya okata ba poil yelanga ngo atoka na ngina mwana mobile ozo simba tena tana no vagina o eza ndenge ni oyo azokoka yo te ba makambo ni mwana bino na bango te mais biso na bino to beta ngo te ale so bovani bozo luka bato jésus ba sala ke publicité te te o makambo so to bolingi to boyebana nzoka ne yemo ko kolo li yebana ici so ka le ba yebana so pa mutu mutu o yebana so azate ya boni bakati mutema na minute ngana bino to solola pe bango ya biso na bino allez so bobino je suis interne te bondela moi ça libala ça la scandale biso na bino na tango to lingaka ko china na tango to lingaka batu mususu o amriye mibalo tout ça mitu o sali bêtise ata batu yo pou na salité na salité mais azondima azoko avouer que na salaki bomoni asalaki ngana yoka ki pasi moi si ya libala o ba yebi na mokili ba yebi pe mobali na yo ya boni boko to ko na tanga sukati boni to zo ba keto za boye boye tozolo makambo sekeli to lo bate mwasi ya libala ata mobali no eloko eza mukie osepe ne loka mike loko ekenda mupanzi olelino yango pe kwanza ka yo mais obimi batunyo na ngala muta ikuna te est-ce que ngai bozwinga te ngai yoyo ngai nzambe ngai te mais yandime asalaki ngai ayaki na nini nakata saki na ye azotambola na vaseline to akutaki yango pa mobali bango nyonso to baza ya kobela te totika kozwaka bapara bato Juliana mwasi ya libala tala mutu muso avandi ngai na bala le mariage est le pire boula nakata ndako ya libala olalaka na mibali okende osala musala na ndako ya bakoko na bazolalala yo bamabala oyo nyonso omonaka oyo eza bangama nzambe na bato na ye tobetaka tolo te fi wana nenga sali bongo carrière nene nga osombele CD nani soto osomba CD poto tala kata ndumbo oyo poto somba na biso pe CD lisusu te ayokisi ba mama Sony na mois de mars dans un mois de la femme ya yokisi biso Sony ayeko lakisa ete ko China ezalaka boye azo China ko tumaiki te po taizon dem ta chinie a chinie na nzoto a pasoli ye na territoire mwasi ya mutu tam tu peux avoir voyager na mobile ne batikali ko simba na te mais o kalikila na yo mutu mususu kasi yango peza na biso peut-être vanda ka que dans l'église mais yo kalikila no ka pasteur moko pasteur ndenge na lela yo lela pasteur wana na sens ni omoto ke biso pe ba mususu kende yoka makambo nzambe
Ok, non, la poisse, on a un déni. Oui, bien qu'elle a marié. Tant que les poisses salon na sima, poisses salon vaseline, bah comment la bakisi, bah comment la makambe belé, bah comment on rendre compte à rendre na chair, entre ta chair, et ça est tumbelo. Est-ce que bah tu babi kaka, bah on va faire ça la bêtise, car on a ta chair, mon sous sa bébé sur mutu basinga. Mon sous boyoka mo. Asinga, ndika, moi la bobala zo mona na bo. So talie bien na misu penza ya aigle. Est-ce que moi na za mona mbali? Asa mona mbali za la mninga ni mona mbali balala ba mi bali. C'est tellement vous allez ba fan, tika pasteur na biso, tika pasteur na biso. Côté ba consacrer aux zalate. Côté benga ma musa na nzambe, yo zalate. Côté tumbambe kana nzambe, andima ko kufa pe ko sekwa na secret ya ba pate. Biso to zalate. Siko loko ni to le kambeka. Tole kambeka pona ba pasteur le couteau poani, ba sai na nzambe le couteau ya ba posa ya nzoto ya ba bula. Tala ba omoni mutakala ba bomoni. Le coupe mi bali to zala na ndako. Ba zala ba mitakala moko ya somo. E boko so azo sala caresse yo kufina yoti. Oh, mama ba sai na nzambe ba dela te. Musa na nzambe so la mosi lokola zo yimba zai roi dans la père. Do azo kene, azo rape. Allez, c'est ma bino bovani, moi je suis interne. Kota fukama, yebisa nzambe maka. Nzambe, talaboye. L'église a bituluku, tozo sambwa. L'église a réveil, eza ya sommeil. Et là la pongi, to koma kolala. Et là on moko ezate, ba pasteur o mono ya malamu bazali. Mais ya mabe ba camoufla ya malamu ba camoufla. Ba satana. Comment yo ko vanda yo kota moi ça mutu pipe. Eza na sens. Yo munoko zo te biso parole de Dieu ozo ke lokota ngo pipe pa mutu mususu mais bino bo pekisa biso epekisani ko tala ole munase o bino bo salaka biso to yoka kama po bangi ofana mais bino bo zo ko kota kavu na tongo na midi na pourquoi po zo kota na ba voisine kana kombo anza azo pesa nzondo tala nzondo basa na nzambe nyonso presque bomono ndima na omoni deni lesien ngala sepelaka na nga na ye po alobaka vérité nanina bina mizika mnoka mboka ngai Christ alobi to kana Christ mafuta vraiment moi si ya libala ya soni moi si ya libala ya soni ngande nazana mobali na kako kata bafimbu ata beti bomonye ngana utaki na ngai te nasala kite ngai abimisi ti mama bokilo mama ya mobali abandikoloba makamba salaka mwana na ye mwana na ngaza souffra anyokwa maka mwana sa utana zemi libanda azoyembela nzambe aleso bovandi batindaki ye na nga otinde mutalali kitoko eloko mai kisoke elali okana elali o iner okufi nde bomona ke eloko wana mais yesu ko ndenge aza mutakala ebimi nango te bino boyebata lokute mutakala nini ebimi te wana mutakala nini ebimi te bino tobonela nde mpona frère mongongo aza nango azonga na nzela ayembelaka nzambe kaka na mongongo na ye wana parce que mongongo na ye wana esalaka biso bien ezalaka lokola ezika ezalaka lokola kase esalaka bien bato bazolinga bayebana na nsima bamusicien minene toma loko fasilisa bino tala bolinga ntanga bakomba bato alalalala mpo bino moko bolingi kokangama na bango yango baza kolala bino babula basi amabala vanonga mwasa libala mtu asala ke singo ya ndaku na ye eloko liboso mwasa libala kangaka makolo na ye eloko liboso mwasa libala kaleso nezanga apporter silipte elingolo banini jamais mutu muso akofungula oza déjà protégé mais mwasa libala yo yokisa biso soni bomoni ya mwasa na zawali bino bobeka bobo banani o bakete bamsu bozali abokena na bavaseline basa mabala ti kaya ya zawali mutemonani ya bino basa mabala mwasa libala marié na kata ndako bota bana kaka mibale ya mobala ndako mibale ya bamakango balibana bosola baka ya zawali toze ebele nde tozawana to chateau toze ebele ti osala makango na Belgique osala makango na France téléphone mobala simbaka te osolaka na secret osala amour na secret yo mwasa libala mobala ke musala obandi kotika mabele pa bato mususu mwasa ya libala kaka mwasa za mutanekeli yo na kata message abandi kosolo allo ça va obise vérité obi naza occupé so abandi ozonga 2 fois 3 fois obise soko continuer na ko bloquer yo ok na bêtise te so bolingani feza la bino mbale nde mutu bolingani totika kozwa parti pris ya moi la mwasa na yoksi babokilo soni biso za babantu moi la mwasa na soki zawali iko femme mariée muswahili bino ba biso bana balokele bana baswahili loketu na beto elala kateme ya busoni yoksi biso baswahili soni
mobali no fa lobake non moi sinanga kendaki musique na telemi na gare nazozela ye azozonga mpona promotion abeti mosala titititi aluka mbongo mpo bosala bamakambo yoke kuna na mbongwe na litakwe tu bazwi yo yango nyonso mponaka kibonzambe basi ya mabala balokoso bazolala bango kaka mpona baportable salanga mbangu komo okobimisa secret na yo mobali no ata telemaka te mobali no ata abetaka un coup yoki bokoyebisaka yango bato amoninga kuna nanga satisfait te navandi kaka mpona bana zwa bana bokola yo moto yaka na posa bakwanzaka o na kisano na mbanzi wana ezalaka na kini misomba kisano na mikwanza me yebaka ekanda na nzambe ezali nga alobaka so mobali abia boyanga akoboyanga ntango mosusu incompréhension la zou à part wana okanganonga na mobali te po nga vana linga na webiso ke na ke kolinga na boyi na ngai yo po na nini bato bayebi makambo nga na otokwesani te sini na tiki na nga na continue ke ça la vie na nga ke oza na kata ndaka libala obandi kosala ba bêtise oza na kata ndaka libala moto mosu azolongolo caleson bayebaka libala no ekufa po na nini balalaka yo mwasi ya moto valeur kibomama mois de mars pesa la rapport na maputa te misu ba wala la banka po somba chemise musu ba wala la banka po yebana he moni te he mutara mo te nga yebana mo te nga so na dimine na oyebana ya so bimine oyebana ana place ya kendaka yo kanti yo yebani aketiko quelque part atikeli yo superme yo moni superme mais superme te basa na nzambo yo balongola singa loketo jo lwemba balongola singa loketo bakoma na bapete na kata mususa ko yaka kuna na limete ko ibu bakomko luka nini bakenene na chambre secret balongola ka pete na suka alamuka avana na kiti bakoma na bakisi ko leka biso siko bakoma ko landa omoni bana mibali ndo omona enga nzambe bana mibali ovana na mobali bonjoka nde alala kanena muninga ne mobali tata pasteur mutalala kai yoka niveau bakisi ali so bavandi nzamba sala biso ngulu to ba bisika to ke no sambela po ba église ko kendaka na sentiment omoko to catholique to sokota ta kutu boloba ke kuna to kendaka na soko kufa likambo te mutamta kota zo bana yake na kwa bana ya vanda po onde to zo mi kote na église oyo na suka nango na zo yeba bakambezo yate nzamba sunga biso to yeba bisika ni to ko ko sambela parce que bato ebele ba biso maboko ba bebisa vie ya bato mutu musu yo yamba ye na ndako njoko yamba démon en personne yango ni ba bibali mususu balinga kana bango bato na kata ndako te to na makamba mavosi ya lobibino basi yango wana bako si babino na soki bazo sala mwasi na sima mavosi yoka ngai bino basi te yoka na yebisa yo basi nyonso ezaka na mwasi moko kaka afingisaka mwasi basi nyonso tu baza basi akopesa sima te soki alobi apesa sima ndimi lisumu na ye ta mosusu nango na mobali na ye mavosi yoka soki yo oza na bato oyo olalaka eza na basi nyonso to bakosendelo nzoto olala te oyoki soki yo ndenge oza wana yango basi bino basi bazokende na bino na sima okutani nde na mwasi ya faiblesse yango nde osali ye mwasi tute akopesa sima na ye yo bandi osala ye mpo yo oleke elengi baza te po elengi ya liboso nzambe ndenge atia mwasi na se ayebi ntina kuna se biblique ebatama me na nsima tokendaka toilette olenga monoko obimisi na nsima me na liboso yango nde eza prive mpo na mobali na yo soki yo osalaka yango okutana na nzambe kenda kosala ka basi ya bato mokomso okangama na nsima vaseline wana kutu mpe vaseline ezakisa kosala motin bato bayebi bolingo bie basi bakangama basheri na bango très bien so bakoti na maison oyo batekaka makambo etali ya sexe baproduit wana ezalaka vaseline pourquoi ozo maladi pamba cher eza place ya kosakana te mwasi nyonso ya mwasi mobali nyonso tala mobali akopesa nzoto te mwasi nyonso to aza mpe mwasi akopuse pembeni te lokabila pecho ndenge akokangama nanga na okata naye oyebi nokata moto mosusu boye akati yo akati yo ndenge nini biso koyaka wa te kibundumba no kuna babiloko toleka niveau awa lisusu te bokokoma na baniveau wana te siko vaseline ndenge ezana ekomi nango na bapoche ya moto nyonso oui bata théâtre fo basalela yango makambo ya bathéâtre vaseline parce que bango eza mosala na bango bokoma te baza kosemonke na intel te tobondela nde mpo na bango ata ndeko na biso mwasi wana tobondela mpo na ye azali poussé par un esprit
Moi si ya libala so wuta na bazemi libanda. Moi si ya libala o sala ba scandale minene boye. E bongo bano to sala bango mike na maboko pasa bota pe akolisa ba mine. Siko bana wana eza ya mobali wana te. Bana wana baza ya mobali wana te. Moi si ekobo makasi boye na boloba na muninga moi na ndenge ni. Bana wana baza ya tala. Neto zaka na bana boye ko bo sala na ba aden bo pesa batata bana. Boto na yo sala ngala za na ya munene ya makasi ya bimba. Oh ya bonga na loba makambo ngana lo beza solo. Parce que moi moi si boye mwana wana za na bana mwana za ta Jean Pierre azwa yete. Mwana na Jean Pierre te. Côté mobile yo ke na kobetisa na moi to banga mutu mo boyeko na ke prière o ke ne prière yo le pasteur moi pasteur akobenga yo yaka to kutana na bureau to solola na kata bureau na kubalali basi combien mais yo on saka na sima ba moni pasteur akoti yo pokoti na délégation nzoka yo memela ke ka lifuni tala yo memela moi si pasteur ka kona so ka sisi côté aller na butoko ko tandikela ye nzamba ko tuna bino basa na nzamba ba aventurier bo sala na komba mutu wana pona ni to sala ba aventure biso moko to tika osala ba aventure na makambo nzamba batu to baza onga na za kingani to prier pona intel onga na za manzengele to prier pona manzengele pasteur wana so pesa ka banjondo botala bisika bokokene mutu nyoso to aze sika ko kende te mutu to aza mutako cha biso maboko te mutu nyoso to aza mutako tikele bana te mutu so tazali ka mutu akomemele makambo no ya ndaku te okolalama boni bacha bango na poste bakoma ba pasteur evangeliste bango mo balala bango nanu ape nazo peso o seke nga na zana ngo na pesa yo apeso super yo ka so apeso eloko nzoka na kitise yo kibo tutu totala banani yo to koyebisa bango makambo rosa Mosé na nzambe rose. Total abandano to yebisa bango makamba pasteur balali batu to banda ko ekanga mabone ba pasteur bon na tana ngade to lala na bango. Funa chape ngai. To lala na ba pasteur tala ya moto tala bino to seka tala pasteur oyo na photo ne ya kalesto apembe ozobo. Monde to sala abino. Me ole kapena mo star. On nzanda ko o ya sa musali na nzambe. Oh boni boy. To chika makambo eza bien. So na bito lala na bango funa kota nanga po nga pe na opesa émission basa na nzambe babanga nzambe bazali to respecter bango moi si muso azo ya côté ya azabe na moi azo ya côté ya mais yo nani omona mama évangéliste mama pasteur mais tika na lo kisongi te mais le kaka na cher nga mama nani yo na tuna mama nani mais akauka te abela te. C'est comme ça, la Bible, le pasteur a l'église à sommeil. Bon, Luka, mon tout le monde comme président. Ceux qui m'ont tout, na bosali mabe avant ma kamwanzambe kangabino déjà mo yebi ke makapo bata bona ma kamwanzambe kangaba mo singe. Ndenge bazawa na baza déjà condamné loko na sale ngo biso kutu bato eza mo so sali likamolbi siko ya bango kangaba ngo ka peke za condamné ne loko wana ya kitisa Bible na se. Tika to la besoin note. To la besoin to yoka batu mususu pe awo. Mama Rose, bayaka aba lo internet esika bandumba bana wana babula batamilimo mabe mais to komana bango awa to kwape ko pesa ba rendez-vous to lala kapeka awa na kata ba internet yo basa na nzambe ozomono o teleba je suis marié alléluia Dieu m'a dit tala Dieu mon côté na kati wana botika Dieu avanda na ye botika soko benga mate voilà ton ya kotika Bible na se soko benga mate banda ko kitaba verset biblique yo yekoli na classe. Bato musuku to batanga te mais sorti la parole de Dieu beta ba verset ay ko fungola te mais ubima na mutu no sala na nzambe bo sala na nzambe mutakena ni classe te mais so lo ba parole de Dieu ay so amingi pe Matthieu botali kuna pe kepe bongo mais yo to zo tanga otanga ba cours na bibo ke na kotanga na po sala ba market bo sala na bana bato et ça bien te biso surtout to prier pour na bato Flavienne na lebi to prier mais to zo parti prier bato te to prier pour na bandeko na biso o ba koyi bamisana bango kokoya bamna bango kolala nga mutakala maiki neza yake na vandi bana bendi on a zoomé na telenga bia frère siko lo bani o yete ha o yeko ata ilongo bolongo liango mais so na mutu rouge tiana yo je m'en fous o moninga je me de par l'Éternel na dépendant na mutu te na nzam ngai soki na zambe na mutataison je dois prier na o prier nzam ke nzambe na lola batela taison longola na milimo parce que yema na tongo na midi na pokwa bino de bozo kuisa
komisa bango bozo boma bango bino batabitu rouge bandoki ba Satan bato basalela nzambe te bozo koma nzambe koma lokwa privilège na bino bosaka na nzambe mususu apesi nzondo kuna tie singa suki na ndika nana ngateta ndika na bomwana te nani ateta ndika te nani ateta ndika te na bikedi nana lia te nani alia ndika te diama to lia ndika yake bimisa ndika abimisi singa suki alesko to betele maboko to kumisa bino po bino boza bato interne to banga nzambe biso na bino to banga parole de Dieu mutakoma ngote to kuta Deutéronome to kuta Jean to kuta Jacques e bongo bino ba oyo o to zo sakana na makambo nzambe nzambe basakana na ngote ngala soki ne pona ko conclure to bonde la pona bandeko na biso wana c'est notre frère avant na ministère des poids ala mwana moke asa frère na biso penza ya cœur. Tout tika ba makambo to diaboliser ka bato. Moi je suis un tel, je suis Kisano là, je suis brosse. Mon tour je t'aime beaucoup hein. Obi nga vana ratina kolinga te mais so zaki moi mbal I love you. Je t'aime beaucoup ba bisou ebele. Mon life la ko kata na te parce que naza ko enseigner, naza ko mema mutu na mabete. To bonde la pona bato ba ko isami wana. To bi marate je suis un tel, to la te ba t-shirt to kabona mpo. Asala ki te to défendre te ni somba défendre en ngote. Les sumo va défendre à côté. Les sumo va y avoir nzambe limbisa. Nzambe ketisa mawa. Et comme atina bana na yete. Yawe yoka pe mawa na wala kuna mwana mwasi ya mswahili wana yoka ye mawa. Amemi penda makambo ya Kiswahili na nzoto. Mwasi wanga na kayekobo. Abiso tozana biso na mois de la femme, ayeko yoksa biso pasi, mwana mwasi mobimba boye na mois de la femme na nesuki na ngote, tozota la basio bana mitu ekemba na mois de la femme. Tozota la basio ba présentaka mois de la femme, mais ayeko bafouer mois de la femme, ayeko tia mois de la femme na se na bulu yeke, ayeko la sakeye mama vérité, oya ndimaka lisumu, ayeko la sakeye mama vérité, soki ba kwanzi ayeko loba tala niveau. Tala niveau. Si vous avez que les nerfs sont là, vous avez des gens qui sont là, vous avez des gens qui sont là, vous avez besoin de sa gloire, pas de embêter. Tout le monde, la frère n'a pas besoin de temps à quitter naïe. Asa frère, oh, asa la nzambe, ndima pa ko la nzambe vraiment de momonyo na malgré ba koko se kokoya. Mais to bonde là, to yebisa nzambe yoka mawa po na frère na biso. To bimaka te to ba ke unga na nzambe muto etel. Wala nde ezala malamu mingi. Ngala lobi biso na biso to la sapene ke toza ya nzambe. To ke na kana kombo nzambe to sala na ngo ba bêtise. Toke na kana komwa nzambe te to la ta bango te na lati chaîne on a pour na pasteur na na lati intel on a pour na pasteur na bongo ko sunga te vraiment nazo linga bino ka makasi bwana makamba oyebisa ngate ponga nde nazanga na fana mutu te na fana nzambe totala ba église ni to kokende totala na ko tshapso maboko totala ka to pusa na pembe na nani nani ko yebisa makamanda kuna yo kanganda ko za prophétesse ya yo moko bonde la nzambe talisa ye makambo soki simite luka musai na nzambo abanga kanzambe oto nango koyeba ndenge ni nzambe aza capable ko révéler yo makambo ebatama okoyeba ke na se confier na nani bible lobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme mais bino bozo ko se confier kana bato ti lelo na temps o une église abitulu kundu za ko kauka boy o mona kana la vandi bo so frère Patrice akoué mutaka na bimi bongo ndenda ko bimana ko lela mabe nakolela oh nakolela po toza totalaka naolela oh faut to bonde la rapona bango to yebi que le chair est faible basali oyo mais ba o bazo yoka te ba okena lokoso tande bazo livrer ba wa eza conseil juste conseil na za rapenda contre mon touté na lo rappela makabo ezo kene pena normal na bima pona finga te biso surtout longola mutakala ya frère na biso to longola mitakala na ye to longola mitakala na ye to longola ba vidéo to longola makambo nyonso yo moto yebaka na makambo bo pesa na ka bizuta ngoko boye opusa na kata osala ka solo carrière afinaki yo mabele to longola biloko tuwana to changer histoire to beta masolo ya sika to yebaka ba pasteur onde baza sur 100% to zana bango malamu ka 31% o to batika le na ba makambo na biso o to batika le na ba kuanza ka batambola ka eloko na bango za derrière ko telema na pantalon to yebaka derrière basala ka amour et kobo asala ka église moko boka lelo yo kasa zote atamso okay na 5 filles biloko na bango ndenge sengaka mais to lemba te na ko bondela pona ba oyo baza bien to lemba te na ba ko bondela pona ba oyo baza malamu
Yo mutolingo goûter pasteur abuzala kaka ye mutu mususu te mais yo mona conscience na yo ko tikelo ke na la ko isaka musai na nzambe moko boy nzamba ko tununga te yo mutolingo mona loko na yo wana bolongola ba photo wana tolongola ngo to effacer po eloko bunene ndengona e ko tika biso na téléphone te tolongola vraiment boni misanga na faiblesse na ngaso na beta ki libakuna na baki mabe na zala contre moto te na loba pena makambo zo kenda solo na karisa ali sumu te ponga mona oluka ndenge ni lisumu ngona tika ngo makasi bolo bananga bongo yo ninga na mitala kavana ba loba makambo susu oyoki sona na mosali bala bokuta na makambo wana te ndenge fana na ba makambo ndenge na kote mono kangi makolo boli no kutu koyokisa makambo no paso ke kozole mutu mususu e bongo mosali bala na ke kofungola koke no bena lo yenge to tinga mobile na ngane na mona ke no kolenge sala katena ke kola de loko okuta na ba problème basa na nzambe te botala ba kilti nini bokende botala ba nini boko se confier so ba elever makambo na nzambe partager ko juger te to ko juger bango te nzambe moko ko juger bango mais to bondela pona bango ngala tiki na ngabino bozala bien ba journée malamu moye epimi basa mabala bokanga makolo loka moye epimi ete monani boboye ba biloko ni bokolata devant bato so ozala mabele no cheisa mabele no ezala sengwa yo na mobali na yo basa mabala boza la concentrer na ndako na bino ata bolia kibola bola vandaka na mobali na yo bino pe batoni boye bana na ba carrière bosa na ba CD to so na biso ba CDT to ko baka so beti bo bimi ozwi yango bandi ko yoka yebe muto zana na ba posa ya njoto mama oke no kusala makambo ba no yebisa ka mobali na sala ke ba sala kinga wana nikimundele yana ngomdimana kufa nana ke ba biloko boy nanga ye boso yoka monteke za makamba lokuta kote muso zo bimanete bena batinda ki ye balarga ki ye po yo muto sel makamba salite na yo obandi ko batanga sala ki ngai e na bana ko ganga bona ngai bite so bola na maganga muso ganga ne katika ganga na asa ka pose pelisa muntu wana ba makamba pamba na makambo ko tuboya ko ba posa nzoto lo ngwa biloko so kanga batu yango wana ko moi ça pas ko tale boye vraiment donc a mérité penza ko za la pena chantre te et bon ce ko carrière mais ce ko continue na oti wapi carrière andengo wana aka petit tola nenga zala to benga beta tant to benga beta le bango ba beti na nzoto ngala tikibino na bi cher ba respecta kango basaka li sekina cherté ba tebele ba koma ba paralyser ba kufa akenda côté ya zonga te pona cher na tuni so zani kamaro yebisanga ponga na yo kabino ponga na zokata na lobi mingi cher na yeko so la pona cher la cher de l'église ba respecta kango olonga ngo sikote fosi sanano des anges habillés à vraiment yo longa nango te elo nyo longa la tende ba ba osala na vaseline ya osala no makambo ala te na simate ya osala biloko so toi neza on a tina te nzambe apambola yo ya fatu na biso merci beaucoup Lili Kisunga merci mingi bozala bien nazo linga bino na continuer ka ko linga bino nazo ata moi na bino auti classe ngape nazo bima muke ba bisous ebele tokutani à la prochaine émission bye bye.